Nzambe pesa biso nguya tote ya liloba na yo kati na loyembo e papa e salelanga lokola Dawidi na libulu ya bankosi ya mio papa e salala yo yawe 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 Sala yo Yahweh, sala na yo Yahweh, sala na yo Yahweh. Voilà. Yahweh Yahweh face à la humanité. Yo bon humanité, yo bon humanité Yahweh, yo bon humanité, yo bon humanité, yo bon humanité. Eh, sala na yo Yahweh, papa.